Balandier Congo Live Télévision Beauté, bisika bozomi partout dans le monde entier pour nous rolanda biso à travers chaîne YouTube no Congo Live, mais ça ko no actualité politique ya mboka na biso Congo, le lopenza toko solo la politique to actualité na mona mboka honorable Mike Mukebai ko penza bino boyebi bolinga pe mingi wa utipenda ko humela moi mikolo ebele to pe ba moi ebele na prison centrale à Makala kasi lopenza toko solo la naye sur ba question d'actualité zel ko tambola bongo na mboka na biso Congo, mbote honorable Mukebai. Mbote maman. Bonne santé. Madame mokolo akobate. Mona mboka Mukebai ba mboka mingi ba yebi ke uteki penza osal moi mikolo ebele una na prison centrale à Makala. Boni situation kuna Makala to pendengo bimi lelo yo oko continue toujours combat na ndengo osala kango butu moyo. Ngala ko lo batete da ko bana tumba ngai o na ko sa mikolo so eko la bisailo ko ni na ko sa. Ezelo ko akobete la tango te. Ya musala sa ka so ba benga ngo komba ya malamu. Na ko koba na o ngana ebi ko sala na ko koba na oyo e ali posa na ngai o ali posa ya ba kongomani. Ezate na ko bete na ngo tango na bate ya ngai na ko koba na kombate. Ako koba na musala o na saka na banda ka ngo tango na motinda mite. Na banda ka ngo na mopandisa. Na banda ngo na bolenge ngana ali combattant et des pèses ngana ko kenda tango mobutu to kenda ko sa mobulu soko mobutu alobi to ki kanda to kitina limete pa ki basa maliba oye koma siège ya des pèses ya bato ki basa wana elle tumba na bandi de l'hôtel. Oui, moi, Mboka Mukebai, moko lobby déjà chef de l'État fait son toi Tshisekedi, il pensa kutana ki na Alexis Tambo Mwamba pe Janine Mabunda ko sora bango na tina kaya congrès o bakana ki bongo ko salema congrès d'urgence kasi ba Mboka mingi ezata ba IDPS ba banga ki congrès bango na kiloko ba ko déstabiliser fait son toi Tshisekedi. Kabila na Félix Bako lekisela Congo ngonga. Nandeni honorable. Baswa na kamikonyo so musala ya bulamata ile ko sa mate. FCC na kashi Bako boma Congo ko swana kolanda yango te lobi ba ko swana Yesusu. Kolanda yango te Kabila ko poisa Félix te. So akoji Félix ausani. Bolanda makambo wana te ba koloba. Mingi ba ko bonga balinga ko destituer Félix. So Kabila longoli ya ausani. Il y a un fait ça na ko dissoudre ce quoi dissoudre assemblée nationale ko ça kolanda bango te ya batomi ba na mbeto o na mbeli na soko la mu yo soko mekinga pe na ko tuba ombeli lala kasi lala nga pe na lala bako ba se bongo te mokolo likama ya makasi boya kolanda bango te soki lelo Kabila akwa ici Félix e ko senga ta sa maponomi na mikolo tuku tuku motoba ndenge mobeko likunje lobi ba osesa maponomi ngo boni wapi seni fichier électoral pour na kosango seni kaka sanza mwambe sanza zomi kolanda bango te yeto Félix a dissoudre et senga sesa maponomi pour na batinda e kozwa sanza mwambe to sanza zomi pour na fichier électoral bango bibale ba yebi yango tika ni bango tika bango destitution ezalité dissolution ezalité okingai destitution réalité dissolution réalité et alors quoi ba ko sakana Congo ba nga bazobaka ba imboka bolanda bango te ba kongomani bolanda bango te abolelo so destitution réalité mama balobi na yo na sina yanoli destitution réalité dissolution réalité bolanda bato wana te okinga pour le cambo o ya makasi ali soki ozi destitution soki ozi dissolution c'est ça ma pronom bana posa Congo ekota esusu na mikakata ya makasi koleka Kabila ko destituer yete yepa ko dissoudre te destitution yali te dissolution yali te kolanda bango te okingai réalité kolanda bango te ba ko lekisa biso ngonga pamba to
kanisa makanisi boni toko ko zwa bokonzi to tonga Congo. Vraiment honorable Mukebai le penza ba imboka ba ko bela état de droit et ça le penza musala ngo état de droit ba imboka ba ko bela tango butumo état de droit l'autre monde état de droit est frappé dire kabia chef de l'état pour mboka vite caméra oh déjà ça makala ba ko sengele liberté provisoire état de droit soki moto balandi e pona makambo ezali ngambo monene abandaka soko ali moto bombola matai abandaka kolongola musala ko sa a démissionné alongwete Félix akoye kolongola ete akobatela ye état de droit réalité tikani wana akobatela ye et ali Félix moto akangi yete bato na FCC na coalition bon ba ndenge ni bako kuna batambola elongo to baswana kamiko nyonso moto amao to ako sa oya ye pote bakongomani bamona te ye moto ako sa malamu honorable INT bako bela babione za haute trahison fait sans toi Tshisekedi a trahi moninga ni bakendaki na kuna wana na wana talibango wana ngana ko te wana makamba Kongo te c'est que toko ko beta na biso wana talibango mama na yanoli yo makambo soko INC alobite Félix ali mo chop ya ko boma kamere wana talibango na yebisi yote Félix moto akangi kamere te ye moto asengi bazuze te ye alobaki be batalisa pole na makambo ya 100 jours sika bato ya FCC bato bakosala mosala na Kabila mokolo babengai kamere kuna na matete moto ya Félix o aka mokonzi ya CNS si abengaki zuze po aloba te batinda kamere na boloko te batia ye na résidence civile nani atindaki ye nani atindaki yaki nosala makambo bongo te kokosa biso makambo pamba wana mpo nani azolongola ye na mosala te mpo na nini akolongola ye te pe to apesaki ye akobatela ye botikani biso makambo pamba tokola mokambo to ekoswa toyeba ndenge nini tokozwa bokonzi mpona kobongola Congo boye kopesa Congo na bato bayebi eloko te bato bakala lokota ali français akobabio les gens de la FCC tala moto mobima mo baya bo na fingi Mwana mboka est-ce que la bokonzi ya président Félix Antoine Tshisekedi toko kanisa état de droit ko la marche akobanda ngwa na lingomba na ye moko bato bakobunda bakoboma na mbeli ye ayebi kotia démocratie na kati ya lingomba na ye ta otiango na Congo na lingomba na ye bato bakoboma na mikonyo sote na lingomba na ye démocratie ali président intérimaire secrétaire général intérimaire oyo ala mukalongola oyo azonga alongola moninga soko na libota na yo moko otie malonga te okotia malonga nde libanda na babala libomba na kati ya libota na ye moko malonga ya lite démocratie ya lite liboke lingomba ya mobulu bongo moto bongo poko za ko tia démocratie na mboka akobandela ngo wapi ayekola yango soko ayekolaki yango ngaosa na kati ya lingomba na ye toye komona lelo te lide pep ereka te yo longwa kuna ngana koma wana Kabila longwa biso to koma wana yango wana esilaki eloko mo bayebi te démocratie bayebi te mosala bula matali bayebi te bongo polele Pour la mboka honorable Mukebai lelo penza dossier oyo esaki moi trouble kuna na Katanga oyo penza dossier bakata Katanga oyo Gédéon Kyungu penza mikolo leki asaki désordre kuna na Katanga to mona ki bato bakufa ki bato bazokaki kasi to moni chef de l'état tindaki bongo ministre intérieur aki ko luka bongo Gédéon Kyungu bakanga e kasi mingi ba ko loba ete balobi ete ezali FCC ndezali sima Gédéon Kyungu Kabila akotinda Gédéon Kyungu sala désordre pour kimeza na kuna na Katanga to Kabila moto akotinda Gédéon Kyungu bongo bokonzi na ya betela ka tolo na bato na ye bataliba mosala ngone état de droit yango wana moto akosala mobulu na mboka boko tanga ka Gédéon Kyungu mosusu ali ane mwanda semi akosala mobulu bokamati botindi elenga nkoy olenga nkoy mosala yakani sensa bakopesa ka milioni mibale ya dola sanza nyonso mbongo oyo esengeli te sala mosala ya Congo ye Félix akomofuta bato oyo alingi te balobelaka ye lokolo olenga koyo akofuta ye mbongo poza na ye mbongo abula matari ya tata na ye sefeli ye olenga koyo asaka mosali asaka ya bien ça na pour kota kimia esiko kosimba te balobaka eyalaka Conseil national de suivi de l'accord wapi accord to osala yango epawa akoma médiateur national soko likambo yali ate sonité Congo mboko tokoza boboni tata mokolo atipe atelemi na likambo na ngai ala ko constitution ese bimi
akati suki lokwa moto ya Corée du Nord soko Kim Jimé atelemi pe aye anaye makamba mokeba itoko okuta na mokeba iposo na ngali kamboni ku constitution ya sakati makambo ko sa meza soni pona bana biso batata mikoto saka makambo boy eli soni soni mingi Mwana mboka mukeba ito beta pe maso mokema matali la muka ozali lingomba na ozali na kati lelo la muka to biete mwana mboka muzitu asisa ki déjà mandat na efale mwana mboka Martin Fayulu tozali na bokono botika ko luka songi bino moko bovandi na ndako confinement muzitu na Fayulu pe ba na confinement bazali na confinement ali na confinement botika songi boko continue toujours combat bazali na confinement bali na confinement état d'urgence sanitaire botika songi bato bako kufa bino bako tuna ka mozito na Fayulu boko e batete bato bako kufa bino pe ba panisa ngo boko vérité des yeux moi la mboka boko le belango souté c'est comme si bolembi na miloko na kambola bila vérité des yeux ko ba mboka mingi pe ba awa to vandi na yo tango na koloba okomona tete bokonjo eza na mboka na ko e bango te ya vérité des yeux te olingi pe na tanga monoko vérité des yeux ekotambola ndenge ezalaki mwa bamarche twana bokono mama botika kotuna kabiso mituna ya makambo bato bakosala te botuna mituna eza na nzela twana bokono tobenga bato wapi yongo tosala kwa bato idps babengaki bato baya na pai di pepe na ntango ya bokono mpo na bokonzi tala nde bali kaka koloba kotaba ju bokonzi tala des amateurs Mwana mboka lobi bon penda bokono ya na mboka na biso Congo to moi déjà tolongo to comme déjà na baka ebele 245 personnes au penda baza atteint ya Covid-19 pe quelques morts to pe ba mususu penda babikaki likambo tel bokono coronavirus to ko mona bato ndenge ba ko kufa na monde entier message ni honorable Mukeba ko lancer na ba imboka na tina bokono ya Covid-19 bokono na yali na maloba ko pesa ba imboka te bato basi ba lobby bato balobi oyo bato balongomani na kosenga bakongomani balanda yango balanda bosalela o balobi tango na bimaki na boloko na lobaki te bokonja Félix biso lamuka na mokonzi na biso baponaka Fayulu toyebi yango te kasi na ndimi bokonzi na yebe mpona likambo ya coronavirus ayali président ya coronavirus oyo alobi bolanda yango tomibatela twana posa te bozala na nzoto kolongono ngai mpe nazala nzoto kolongono lamuka ezala nzoto kolongono kongo ezala nzoto kolongono bakongomani nzoto kolongono mpo to elobi totonga kongo ya solo ya kofuluka moto na moto alia na motoki na ye moto na moto atinda bana ye na kelasi azwa esika ya kolala eloko ya kolia kongo tokobundela yango wana Mwana mboka tokomo kusa biso na suka émission na biso tokomi wa penza na affaire Mukeba ikuna na assemblée provinciale na mwana mboka Godempoi mosolo na yo penda bakanga kido mikolo mosolo nanga babombela ngai kotuna yango te banyokoli ngai po te bafuta ngai te bakopesa mosolo wana nafunda bango juzi ya kokata bango akobuka isu Godempoi ya mbami bali na c'est Godempoi adjoint Mokano Wanabi vu le procès verbal du 31 mai 2019 procès verbal les akaté Godin pour Yashukiti asuki na kolakisa bandimi na yo te wa moto lokuta na ko sukisa yo wa moto na solo te lakisa bandimi na procès verbal du 31 mai 2019 yo moto na nzambe lakisa bandimi na yo kolakisa bakuna batindami ya bakongomani te ya bana kisate lakisa bandimi na yo netando na yo ya mokelo kwa liso ndeke wana lakisa bandimi na yo na kotalisa bandimi no to moto lokuta osuki moto na lokuta lakisa bandimi na yo procès verbal okomi vu le na koma na senga procès verbal du 31 mai 2019 siko mobumu oko ekokoka kala tao lelo apesanga yango te ezalaka te soni na kosenga bino batindami bozongisa Gode na nzela eyalika mona soni ya kokosaka na makambo ya bulamatari obi tolongoi Mukeba vi le procès verbal du 31 mai oyo epesaki nga ndingisa ya kolongola wapi procès verbal tata
procès verbal comme ya ba langue ebele langue ya motane ya pembe ya muindo lokolo ye moko atia kala nzoto mawa procès verbal comme on en te wapi procès verbal Golden Point osuki bio banzaki to tindika na boloko na okenda kuna seko na seko to na kokufa kuna ngai wana na nzongi na kotuna yo procès verbal du 31 mai 2019 soko moto botie mokondi mibeko oyo esengeli kotaisa biso ndenge ya kotambola na assemblée provinciale ya Kisasa abangaka yango te ebongo eloko nia malongo ya osapo na Kisasa oh mawana yo sika bandimino bayekoyeba bayebaka yo te na kosunga bango bana Kisasa bakosunga bango bakongani bakosunga bango mpo bayeba o malamu bayeba nani Golden Point obombanaki na nsima ya Deo Rugwiza kuna na DGDA ofida okosala bato bakoyeba te awo yawa awo eza esika ya pole tokosala mosala bato bakolanda biso osuki bimisa procès verbal du 31 mai 2019 bimisa yango sort le procès verbal monsieur osuki baloba le côté français mentez il en restera quelque chose okosi bato mingi ekangi yo moi moka mukeba ite comme na bisona suka komi na Gombe qui confiné déjà depuis mokolo loleki kala tele 20 avril ba ko fongolango kasi to ko mona misala ba ko sala gentili ngobela na batone mode ba ko pomper ba kisi yango lokwa mai bazo ko arroser na bango ba fleur to ko comprendre te soki monto ase mosala bolo batase mosala ba ko tia kisi mai wana na kisi Jantini ngobilaka mabete tete soka sai mosa mai wana yana kisi mama bako désinfecter mai yana kisi mai yana kisi bobi ako ebongo na poto asaka ba saka ninga osate na poto to mona taba machine beba kiti bako salme bongo ya bisoka bo biloko moke yego lo bako sala na makokio banango na nini bako sala na makokia Congo na bongo ko bima na ba DG kaba bongo ko bima bisika ebele mabe ya Argentine ngobila ko kumba Kisasa mabe tango atie moi mai na kisi ya kosopa atie mai na kisi to swa na kate mikonso nyonso kaka ya moto mabe atie mai na kisi atie kisi na mai ya kosopa kisi ali na kata mai wana to ko mona ngeza malonga te mona mboka mama po boye bateli malonga te bobenga bato babi mosala wana mopanzi sangwa aka soka moni likambo o ye po nyonso mopanzi sangwa e bakate bakenda kotala soki mai ya na kisi te mai ya na kisi to na bisala suka mona mboka message na suko ko la se na ba kongomani nyonso ba ko lando partout na monde entier batelema balembanite Congo ya sika ekoya ata ngai na bungi nzela ata Félix abungi nzela ata Songolo bakala bungi nzela Congo ya sika ekoya et ali o baba kota fa c'est inscrit dans l'ordre naturel des choses le Congo change ata lelo tata lu et ko bongwana on sort de président malongo ya malamu to pe na mwana mboka fesa to Tshisekedi ka mboka koke na mwana mboka fesa to Tshisekedi ka mboka koke li po tango kamera ko twambongo ako mona ngote moto abwa ko bongo la Congo banda to bandaka ko lobali kambo na kamera ka ko yoka ngote ayebi yango mama makamusu na bimisi etango abilo kutate bomba ni na musu na bimisi te zele ko bima ya yebaki yango te zele ko bima ko yoka ngo oh akoya kokosa bakongomani IDPS ya changement ya lo au moins ba sort de mouton tendenge ba travaux et c'est pour ça ni moke ata caméra ali mboka de retourner na no sort de mouton wana mosala ngo et le ngona mo ba embouteillage aux on a vu la Kinshasa mo na mboka yo koliki ate soki ba sisi ko tonga son de mouton embouteillage ici na Kisasa c'est na mituka kama mini koto kama mini na le ban côté français pour elle français pour battre dans madame Kinshasa compte wana ezaki otoyebaki na assemblée provinciale mobu moleki oyo ya mobu na bimi boloko na kendo tuna Kinshasa compte 400 000 véhicules 400 000 véhicules embouteillage yali pour banzeza ya kokufa ya kokufa pake kosa saute mouton pour balia mbongo bongo ba saute de mouton pour na moyibi mon keba ya finga kabato o bino boko sa ba kongomani boko mona ngo malamu so ba bengi moyibi ba fingi o yibi mbongo
so babi tata wana makambo saka ko balaka ko lataka bilamba ya pembe ko tambwa na masuwa yali lokwa Ronaldo Messi na Messi yali makambo oyo muto asela bula matala saka te Mukebai monoko mabe oh bino bo saba kongomani boko mona ngoma pas so boko saka biso ko la ko souffrir social malonga te ka Mukebai ko finga boko nyoko la kongomani ko boma bato mikonyonso mbongo na mabenga na bino balo bate matondi mingi mwana mboka Mukebai yali mawe siko ye wana akendaki ayiba ye moko te ayiba na mwasi na bana libota mobima na bandeko Daniel Masaro lobi akimaki na parke ya mate oh yoko dzwa wana ekoki te po kabola bango yakisa bango pe bazwa mawa moto esengelaki te bakanga ye mingi pona mosola bulamatari te pona bosomo bulamatari malamu bakanga ye pona kotalisa te etambolili na ye ekota na bakongomani mosusu te bana biso balanda yango te lokwa ndakisa po ya kosala makambo mabe sika kobunda bato ne bakoleka na etando eke balakisa te makambo akosala yali malamu ya koboma mboka mobimba c'est grave ce que monsieur Kamera fait oko sama kama mabe bato bako habiter moto akoki kosala na ye ndenge wana eyali vie privée pasimba vie privée te pe sika bakoloba bakoleka pe na etando eke bakoloba bakokoseye makambo tokosenga bazuze boke na likambo te na suka nyonso ebima libanda ebongo totala bato na kamere baleka baya koloba ntango makambo asali ekobima totala epai bakoleka bakokima etando eke bonzela bakokima mawa na bino mokonzi amio ntongo aosala makambo bokoya koteya ete bovandi bebe soko adwi bino mpe bodwi epai boyali mawa merci mingi mwana mboka Mukebai ngai nde natondi yo matondo mingi nakongola makolo na yo na ndako na yo nakoya po tosola makambo ya mboka mpo mboka ekenda liboso merci mingi Balandia Congo Live Télévision, merci pour vos acquis penda et belé Rolanda Bisso partout dans le monde entier. Na honorable Mukebai au président tout solo qui nae sur la question d'actualité en Boka Bisso Congo pour qui penza lenga ya noli malamu na metuna nyoso tutuni Elise peuple mokola lelo to comme bon na suka. Merci na waki bona sima caméra Gibo Tombela. Merci na balance banda Bisso partout dans le monde entier. Babi Londres en deuil. Mon vieux Claude Dombasi l'impresario Azal Sousouté. Ba condoléances na famille na Mobimba molimo ya impresario Claude Dombasi et mabongo na kimia. Merci na mon vieux David Olito bambote na j'en sais bon papa social depuis États-Unis. Ngam so nzamba zomite to monani na mikolo za liboya. Audio Jungle.